Kaka, biloko e mati makasi. Biloko e mati makasi le terrain tozo kokate ba kria bazo reklame. Au moins la souka la 100 francs zati. Sacha souka e komi na 10 000 11 000 francs. Ezaki na 9 000 francs e komi na 9 500 10 000. Maintenant tozo matote ka Sacha souka na 10 000 na 11 000 francs. Spaghetti moko ekuto na te ka na 900 francs e komi na 1 200 francs. Quoique paquet est comme à 2 500. Autre, on a 1 800, 1 700 francs et comme à 2 500. Biloko et Bélé Mati, Nido, pièce Moga Nido comme à 400 francs. Bon, Mouta, à ban à 5, tout 10. A commencer à tirer, ça dépend à combien. Faut pas revoir à Kawana, bata, pour un dollar, en tout cas, pas le camarade, dollar et quitte. Bon, y'a son base à dollar. Pour ce dollar, ils ont quitté, biloko, on se quitte. Loké, ils ont commenté, dollar est comme à 2 050. Surtout sur le bilan du Congo, il y a 2030. Les bénéfices sont ici pour le dollar et Mati. Le dollar est Mati, ils ont bénéficié de bénéfices. Il ne faut pas diminuer le dollar, quitter le dollar et quitter le dollar à 15 000. Pour que vous vous simbattez, vous vous simbattez, vous marchez pour le dollar. Le bénéfice est zaté. Net, oh. Vous avez 800 francs, vous avez 1 300 francs. 1 300. Nescafé, vous avez 250 francs. Pièce, vous avez 250 francs. Si vous avez 5 ans, vous avez ça à combien? 1 250 francs. Par jour, ce salaire est à combien? Et bien, ça fonctionne, ma salaire est à 100 dollars, 150 dollars. Est-ce que vous pouvez nourrir Moutou? Le premier au 30, pendant le premier tir de 30, et si vous battez. Il y a un moment où vous avez moins ici, et ça n'a pas ces gens qui se multiplient. Bon, le question solution, bien on te voit couper un abat condi, bien on te voit ça comme un reportage, bas on rappelle à côté la comme information, bas le question solution. Oui, il est balancé sous les abois. Bas quitte ça car dollar pour bien qu'on y en soit écoquita. Mais bien les sous basés la misalaté. Bas misal en quoi les lois ils ont bas salaire malongaté. Bien sûr bas maman ne veut pas te sunganda ko coller sanda ko toko maloko amibal. Et pour ça bas bas bénéfice à bien ça te toko souka ou à pina ban les trois à classe ces zones. Tozana ba nyonga ba créa si photo futa. To luka to se ba na rentrée scolaire pour ba brisquer biso. Les 3 à rentrée scolaire ba na ba si ça, ba moko écoute ba moko na rentrée scolaire ba moko to préparer. Ba mbongo ezate dollars et mati. To futa ba na classe ndenge ni. Ba nda kwa ba surtout nda. To futa nda kwa 200 dollars, 200 dollars la minute et combien 4 et quelques mille. Mo ba zo za salaire moins de 300 000. Boto suka wapi? Si moko pièce moko delite za na 1000 francs. Mwana na junior ko lia moko e simbate. Ba misu lipa ba misu delite belo e pe sa passe. Ba kria ba zo reclaim ba zo lela. Bon le question solution. Ba kita dollar. Merci Yaya, c'est réellement biloko za ko mata makasi. Et ce qui biloko e mati e za par rapport en dollar. Et dollar ndenge za ko mata ba filet o ba bomela ambisi. Ba soma ngango en dollar. Motoko somba filet ne cher, à côté kambisi moins cher et bon. Comme un sombi filet cher, à côté kambisi ne cher. Et de deux, mbisi o tozo rango ya en avion. Frete to bando futa 1000 francs. Na minute o, frete komi 2 500. Ba sa mbisi to bando ko soma mabongo to te kaka. To soma ki ango na ba 200 000, na minute yo komi 500 000. Bilo keza ya komata, population toza la pasi. Yango soki president, ayo ke la biso mawa, ata la biso nanu, to ya dollar bi pa ezo kenda en tout cas tozo kokate nzambe asala ngolu atala na papa le bali le peuple d'abord peuple tozo lela esengo koza wapi soki bana na ndako bazo lela papa koza ne sengo te papa za ne sengo soki bana baza bonne santé baza ko sepela papa pe za ne sengo ya za papa en tout cas tale la biso pa se komi motaza na capacité ko lia mais ko tuna mbise za ki sengi na yo ko 15 000 a lia ndenye nini c'est réellement population bazo lela biloke mati. Oui, suite il y a dollar, il y a biloko et mati. Ce qui est dollar et kiti, et si le biloko. Maman, biloko et mati, ma casse. Le quoi, on a un zabo et on a moi si. Na lula, on a ma kambako lata, ma casse. Mon dad, il a mandé à consommer la moelle en bas, on a l'aime sous pantalon 15 000. Pantalon, comme on a un niveau l'aime sous 25 000, 30 000, non, kokate. Pe courant, ben, il y a 3 mois, oh, ma ina courant, to fouta te. Na ma ina courant, a fartire, yé mo bimba, to fouti 3 mois, non, yé mo bimba. To ana pas. Biso ba maman pa ngoto bunjo mon ngana za bo kingo so so maman pa ngabete nga jeta liboka pona déclarer à cause makambu wana wana na ebisi o vérité to na pasi to la mka 4 to kata pongi ya ya to lembi pasi le ki na mboko yo à cause dollar le ko biso maman biso bote bele li pe mati 300 to lien de ni
mwana nina kozanga mwana nina koza po li pandan peto rotonda te papa tale la biso to dollar papa balaba ki le pepe d'abord on toza wapi tozo kende ti wapi ngambeni chopi bilo e mati makasi po dollar ezo mata kita mugoni ne mata to ebi mukolo e kita te dollar ezo mata ka ezo mata siko to bando somba bilo ko ngondeni dollar ezo mata ke kuno sombi bilo ko lobo sombi na 10000 lobo kende bo 20000 siko biso to te ka ndeni e dollar ande mtemati ko musu te ka dollar bazo ya biso solution po na dollar Bonjour ma fille. Ah, tu as un gambela na Ethiopie. Maman biloko et mati, pe batwa ko somba pe bazate. Pona nini, mbongo, eza maboko batute. Mbongo ezo mona maboko batute. Taka banatu yaki na biloko wango lokwa bomoni ke biloko wango ezo mona na misu me basombi bazate. Pona nini, mbongo, ezate. Tozo kaka na biloko et mati, bazo bani ba dollar et mati. Tozo bani kamba dollar ango te, dollar ango ezani na kacha mboko. Aujourd'hui, on a mis 10 dollars et comme il a 20 000. 10 dollars et comme il a 20 000. Situation, c'est pas que tu as un dollar. Les loyers, tu vas foutre la grande couleur de la dollar, comme on a fait par an à Bango. Moi, je vais foutre un dollar ou exacte. Pour la nini, toi et comme il est colo. 100 dollars et comme il a 200 000. Bon, pour ce qu'on fout à Ganda, comme vous avez exemple, 50 dollars. On fout à 100 000 francs. Et Zalé Bélé, on se battait la biseau de Kamba dollar. Surtout les Kamba dollar, on se battait la biseau. Pour Mingi, tu as un Ganda qui a fouté là. To zongi na bandaka ba parana kiso po moyen ko futa ndako ezate po bandako pe lelo e komika ko futa kana dollar moyen ezate mwana nga mo to zo e baba konza mboka ndenge bino boza kuna na likolo boza la kapena souci ya peuple to zo lo ba mikolo to zo le kana ba mikwa ngo ya bino ya nzela mais to ko lo ba makambu bo bongisa mboka ba lingite soki bango ba zoni ngaka ba li ya kabango na bango na likolo kuna biso ba to ka ukaka e sa mala mute mama na nga na zo lo ba mama na nga ya bolingo yo za mwasi lo kola biso Tala biloko na mesa yango yo bazo somba te. Pona nini mbongo ezo mona na te yo mama ministre mo. Bosa la pona biso tala ndeyo to so kufa na wenze. Kote ke zate biso ba ba mama to komi ko telenga poso to bimite. Moye ko zala te. Yango pe bo fungola pe maboko. Bo fungola pe mitema na bino. Pona biso ba peuple. To zala pe malamu to lia pe malamu to tambola pe malemi. Malamu lokwa binde ndeke bino bozali. Bino bozola ta kitoko. Me soko biso te ko tambola kana banzela bo na bo na bo. Ya kitoko te. Oza mwa si lokola ngai za na susi ya ba mama, za pe na susi ya ba papa, o ba fana ndako bazo sambusala. Bonjour maman. To na wenja gambela la direction Ethiopie. Biloko e mati, biloko penze mati, e mati pe biso pe tomati biloko po likola dollar dollar eza to a likolo dollar e comme na ba 20500 10 dollar la valeur a 20500 soko tanga na osu manan dollar e mati likolo e nga na ke suma biloko na kute dollar e mati nga pe na yo te nga na prix likolo po na mona moyen o kanga mbongo na nga on a dépensé dollar ezo mata banda coupe tozo moyen ko futa kuto ezate bato ba misuku to bazonga na banda ko ba parents likolo ko futa mbongo ndako mbongo ndako soko kanga dollar te yango mo tomati biloko soki bo kiti dollar biso pe biloko yo kita soki dollar e kiti te moyen biloko pe kiti ezate bozona solution na likambo ya dollar bozona solution na likambo ya dollar ko ebisa ba konta mboka ba tele so likambo social likambo ya dollar ba tele la biso soki ba tele biso ba mabilamba e ko sala bien c'est économie aza mama lokola biso ye moko ebi pasi po aza mama mama aza mama ebi kaka pasi ya mboka moya ko lebeza en tout cas ba zule biso pe a solution ya makambo ya ba dollar oyo a zule biso solution po soki a zule biso solution na si makambo ko marcher bien po nga na ko teka biloko na moins cher na okoma kuna oyo ka dollar e mati na toa likolo soko biso pe bata tombola to tomba ka biloko na franc congolais te to somba ka biloko na dollar to somba ka wana toa ya kosombela soko ke na franc congolais okopesa bango mbongo na toa ya kosombela soko ata bino moko bozule biso solution likambo ya dollar bozule biso solution penta nga banda na bota manda na mona te dollar ekoma na ba 20 et quelques mbala na nga liboso tozo kende wapi mboka na biso moko omote boso boma biso en tout cas ya liboso na pesi ona merci regret na eza boye po na dollar donc eyeboma biso talaka neti taba mobimba so osombi lelo na prix mosusu lobe okei na prix mosusu donc tose trouve lisusu te osala boye ote kolesa bana ofutela ndako boye nyonso ka ayesa biso pasi mai courant nyonso donc tomona lisusu benefisi te yango tokosenga na bango bakondi tango bayaka ka to
vota bango to vote mais so ba ke na bomengo la bango ba ke na ka pona bango moko libota na bango bana o ba boti pona biso peuple donc ba sale le côté donc ba zongisa makanisi sima babanda ko bongisa baninga bango nyoso po ba bongisa social social surtout biloko akolia social ezala bien po batu bazala bien ba vota ka bango pa mate ba vota bango po bazala bien donc ngade na zabo e na siliki makasi e po na dollar e bi sa titekedi abongisa dollar po na batnyoso po na ngana suki ana parce que pas ezala makasi ta biloko o nde zabo e banala banaye koteka na ko kisambongo na bimisa kite donc mai na miso ezole la passe eleki parce que nzale za makasi biloko na nga obo omo na boye na ebite na kangisa mbongo pona keso malobi donc nzambe asunga ye alandela bakonzi o bazoza bazana finance surtout mama wana azana finance donc ayo kama wata la makambu ya yebi mama mama e azana passe azana posa mtu nyoso azala bien mama yebi mwana nini ale mwana nini ale c'est donc wana lobi pona wana suki tozana wenza gambela précisément Éthiopie biloko mati neti ba wil oyo to banda osomba bidon wil oyo na tang ba 2018 ezalaki ba 40 000 mais na mito to komo somba ngo 62 000 francs 61 000 to banda otega litrage a wil na 2800 na mito yo komi 4 000 moyen sko moto somba azwa pe bénéfice ezate yangwana batu bazo lala nzala bazo koya koya pamba bilo ezo matate a cause a bilo emati moi paquet ya marinade ezalaki 3000 francs le lokomi 4500 marinade moto zo tira 150 bénéfice ezate ba dollar ezo mata bilo wa bongo tozo lala penza tozo tito melana na 6h tokomo melati 15h 15h tozo melati ramonyo soana fobo bochango na chaîne président tala à mon amaya pour payer sa solution à marambo amboka oyo bon tozo ebate ceux qui ni nangwezo sala pour biloko imata ba musu bazolo ba ke confinement musu bazolo ba ke po ba kangai ba frontière tozo ebate ceux qui ni sala ki dollar ezalaki nan dollar ezalaki ceux qui 9000 francs les logis de la ceux qui 21000 ceux qui combien yango bi ezo mata ko za dollar yo ezo mata makasi kotera bia malungeza mbote yaya to ane chopi gamela en tout cas moi nangai biloko ezaka ko mata makasi eloko emati biloko ezaka dollar fila pomme de tete banda ko somba ngo avant confinement banda somba ngo 20 kg banda somba ngo na valeur a 35 000 lelo to somba ngo na valeur a 70 000 sac ya langa to banda somba ngo na valeur a 30 000 35 000 lelo komi 80 000 Kopo amade su kaka, to bando somango 1500, lele komi 3500. Siko yo, neta o tozo kene, toko suka wapi. Biso mouto futa randa kwa dolar. 100 dolar zaki na valera ba nonan kelke. Lele 100 dolar komi na valera 200 000. Bana ba ozo nga klas. En tout cas, mama sale fort. O kiti sa dolar po pase za libanda. Bino wana kati, bo omo na pase ote. Biso towa libanda ton soufri makas. Vi eza trop cher. Vi eza cher makas. To li ana pasi, to lala na pasi, to la muka na pasi. Mage to o teka me, tel ma mbongo eza te. Ko teka eza te. Po mbongo eza te. Mutaza na posa lia, mbongo eza te. Arusu mabilo ondeni, bitule eza makas. So ki mbongo kiti nango, to koza anabiso bien. Na bango na biso poto yoka na, batale la rabiso li kambo a dollar pour te vivre ma larme. So te olia bien. Te okipe ma kam na bangote, bako fanda mila, te kotele me la bangote. Te yaya, te zana wenza gambela. Biloke mati makasi, biloke mati makasi. Même si bato mboka ba matisa biloko, biloko tozo zwa benefisite na problème a dollar. Est-ce que problème a dollar, bango ba zo mona te. Mokonja mboka azo la biso solution pour classe ezo zonga. To kofifre ndenge nini na bana. Ezo simba te. En tout cas, bozo a solution pour na likambo, to kofifre boete. Na kwa ebi se mama akasi kake, ya za mwasi ala tamute ma bo mama aza na souci ya biso ba mama aza na souci ya biso ba mama en tout cas a solution pour na problème oyo to zo solution pour to zo le la mingi merci bonjour zan Éthiopie na marché gambela bon na zo te katena za presse ya mama na ngai to bi deja ba pia bi logo ndenge za la malgré tout dollar za ko mata di kolo na to sale ti di na terrain bi logo na no mati ti c'est-à-dire dollars et ça n'a pas tout bon mal dollars pour un matin même bleu on a des matières dans quatre gambes bleu quoi là on est déjà là
malgré tout pia kandeza siko na terrain bon ezati na mabuko abantu bato zo ko de belé on se mabé o te ko makokinde ezati. Bonjour ma chérie. Tu as la Wenza Gambela. Mati jamais vie. Ba soso ton nom sont ba 3500, ba soso comme 5500. Mi pandi ton nom 500, 4 personnes 12500. Ton somme on a 15000, 16000 francs. Bi loko mati a non. Bi loko za ko mati impossible. Ba mi mo konja mati TVA, dollar pe mati. Raison ba on ba bi dollar et mati, on ba mati bi loko. Bah donc si TV à la place, on bloque ça au matin. Parce que comme net des photos, on est au somme à 26 000, 23 000. Si quand on remonte au somme à 37 000, 46 000. Si quand on dégaine bon et mati, on va en bas parce que raison que bon dollar raison au matin, et on peut bloquer ça au matin. Toi là autrement au salaté. Mon conjoint bon casse ma casse qui tient dollar pour bloquer quitte. Passe la passe. Il y a ma longueur à te. Azé Cheikh qui n'a pas ministre Nyons. Bonjour, moi Nangai. Ah, Tozana Ethiopie, Gambela. Biso awa, moyen à côté que Zali Soussouté. Biloko est comme Italo. Moyen tote que Zate Bakria Bazo Kokate. Mbisi Mbongo et Mati. Mbisi Pe Mati. Dollar et Mati Makasi. Naba 20. 35, ba mosu 20, 40. Moye biso to teka wa ezalite. Ba kriya so cheli eka talo akei. O tale la biso li kamo e pa ba konzi. Ba bongisa biso ba mama tozo kokali soute. To kende wapi. Biso tozana banda ba koko nandaku. Moye to liya ezate. Pase leki. Moye ezate. Bol sa ye la biso nano. Solution a problème yo bo e mboka ezo peda ko peda. To kende ti wapi. Solution est aux joies matin. Bon, il fallait quitter. Bon, ils ont maté, mais qu'on mate. Et ça n'y n'y a pas. Tolembi. Aki koya na ba masua, ba biloko zo ya na avion, ba biloko zo ya na banzela, ba matisi freti, avion ezate, avion e komi pasi. Poti ya biloko, ezo ya ndambu, ndambu, bato bazo futa ba mbongo. Mwaye biso tozo wa biloko na pri ya se ezate, pona nini mbongo eluti ko matatalo alikolo, dolar. Siko biso bato a franc, totikali na se makasi, mwaye to teke ezate. Mwaye ezalite. Bonjour la biso solution ba konzi mboka botale la biso likambo oyo dollar le kitalo moyen santé to kufa biso na bana bandaku molinginde to sala nini tolembi bonjour la biso solution na suki ka wan. Oui, bonjour tanti journal. Oui, to za na wenza Ethiopie dans Gambela et Gambia sur Ethiopie. Oui, ya ko baba tout est blog Mathias sur. Yo ta 50 dollars comme na 100 000 francs congolais. 100 dollars comme na 200 000 francs congolais. On to a ya te ki bla outi voyage ya te ki blog na ya ko kaso a kin de ville a son bablo na ya sa mam na ya ka ke ko na ba be tele 10 dollars na 100 000 na 20 na 20 000 francs. Ha ya ko mon na bon, il faut m'aider pe ka bi loko. Dollars zo kita te dollars zo mat. Pour unité ba mimi so ndenge Congo Brazza, ba kenda na monnaie na ba ngo ba kenda na sur na banque. Ceux qui le lomuto ana dollar na ye ba kase ba onyon so mikie mikie ba kambisa mikie mikie wa balabala so ngo chanze mbongo okela mbongo no na banki ba chanze mbongo na ngola ndenge moko point te tokosa loko a Congo Brazza na ngola nde ba sala mamba dollar Congo Brazza ba mema dollar te ba kumba dollar te Congo Brazza ba kenda dollar so zana dollar no kio chanze mbongo no na banki me a biso to kumbi dollar likolo to memi dollar ko le kata mbongo na biso na valeur ata mukete 5000 francs na valeur 50 dollars ezana sensité tozo mona passe na ba katena biso to soufri to mona passe ko futa ndako e commission no futa ndako 100 dollars ko futa 5000 francs ko futa ona 200000 francs mbongo ezo kitate mbongo zo mata chaque jour mbongo zo mata chaque jour mbongo zo mata moye ba to ba vivre bien ezate ba to ba mbongo garantie si ba ko futa banda ku te bana ba komi ba fazer ba to ko lala na kad na mama ko mo zo ndako ala na bana salon. Est-ce que vous avez moyen de foutre un dollar ou exacte, bon et l'équipe dollar raison mat, 100 dollars comme la valeur 200 000 francs, moyen bah tu vas vivre bien exacte. Mais c'est bandeau un andela avion, ils ont un andela même si un andela maçon même si un andela avion, bah tu vas mettre basse moyen bandeau foutre mon la valeur sur qui a 5 000 francs ou bien 10 000 francs et comme la valeur 20 000 francs à cause à carburant, pour carburant était comme un dollar. Eh bah qui un avion, ton dollar foutre basse 1 kilo d'acquis na 20 na 1500 francs, 1 kilo comme na 2500 francs à cause à dollar, dollar raison quitte. Te bon boss fout avion cher ba louer avion cher moi pas quitter d'autre moi pas quitter nini ba nini exact pour avion ba louer au cher ba bête parce que comme bête na 3 dollars moi to vivre bien exact. Bonjour maman toi la wenza Gambela. Ah maman nga eza passe passe ma casse moi écoute au lobe exact na zain kuna maloba au pesa yo
moi, je suis un peu plus de temps. Bonjour ma chérie. Tozana Gambela. Biloko emati makasi. Biloko emati na ndenge nini net babiso batombola oyo. Dollar nde mati. Po balon tozai kosoma na $100. Ti lelo ezaka na $100. Sikoyo franc o tozai kosomela $100. Nde leke sa lokwa fwade. Ozomon tozai kosoma dollar na 160. Sikoyo tozo soma na 220. $100 moko wana na 220 balon ezaka $100 ndenge ezala ki me franc de mati par rapport ya wana tozo kokoteka te bazo somba pete par rapport na dollar na ndenge ezali e ko sengo teka elambo moko ata na $10 nanya ko bimisa $10 asomba ntoko somba zate nde difficulté munene tozana ngweza nde ya dollar dollar e mati na ndenge ya mabe tozo kokoko se retrouver na biso ata mkete.
Surtout ndenge ba classe ngwe zo zonga bo toko bandela wapi ba classe ngwe toko bandela wapi biso ba msusu tozana bana ba mikolo tozwi ba nini chance ya gratuité wana te tozo foot toko bandela wapi na bana il faut to somba uniforme sika neti bana basi ba vandi 3 mois ndako ba koli lisusu ba komi minene ba uniforme nyo se e komi mke ba sapato e komi mke tozo obligé to bandela to somba toko somba ngona mbongo nini na dollar o ya 220 ata yo moko 220 100 dollars tina teka vesto na 3000 francs na teka singlet na 1000 francs na kangisa 220 000 francs pona 100 dollars tozo kokate tozo mon